bolandi ya www.mondeinfo.com bino bato bomesana kolanda boyebike masolo ya kitoko ebetamaka awa ya boye ezala te mpo oyo na oyo ezala ya okokana te. Merci na bino botala makambo bomona makambo makambo bomona onga na site oyo na oyo ekokani te. Merci lelo toye na numéro mosusu tobaki site oyo obosana maloba ya ada te ke eloko to site eleki www.mondeinfo eza te. Vous comprenez? Lelo toza chez Mère Kabibi na communauté de base to beta masolo lelo to yeba d'origine ya Jésus to yamba ba pasteur to yamba ba te belé ya ndenge na ndenge lorsque to yambi bato moko ba parler biso sur Jésus awutaka wapi Jésus aza nani et Jésus a rosana nini na mokili oyo to beta masolo wana chrétien ko toute sa maté mon pagan ne peut que tout ça mater vous allez solo to beta on a besoin de vérité pour véritable ils allaient na site na biso. Merci na yo jeune capable musicien Jonathan Tundelwa petit na nga ya kati massa ya Beni. Alors bonjour papa na biso mbote na biso papa ko pesa kombo na yo ebisa bato za nani bato nyonso ba Holanda biso na site o etala makamokili mobimba matondo mingi motuna na bino biso tobenge bona koma papa eke yondo wana kombo ya biso ya luvila na biso toti bongo mabele Équateur toza moko babuni na kata lisanga ya Bovan ilako etina mine leko ya nzela fumuke mbango mokobi mosala na ebongo papa nkusukia monzala bana na ngola nde biso toziti ko bantoma ne leko tozali pona kopanda sango lobika loposo moyindo ebesika uta moyindo ebatina na ye na mokili nde biso wana tozali bongo bafutu papa eke yondo tomona liboka kula moto. Merci beaucoup papa. Alors papa pourquoi toi la religion est belée na mboka o pourquoi yo olinga kaka ozala na côté ya papa Kimbangu matondo mingi na motuna na bino to ya no la bino boye mwana mota zangi mama mwana mota ozanga tata mokila keli mokili akaboli baloposo bayindo na loposo na biso na ngamu na biso na bankota na biso na lolengo tozaleli to tango passe koti ba kotina mobix bega na loposo na biso na kata bankota na biso na mibeko biso tozana Bolandi nde mobikisi na bino ye wana awa kozongisa bino kolakisa bino nzela boyoka na malonga na tata mokili boyoka no katana kesani eko lisusu kozonga na baloposo pembe tango passe kota neleko na bango nde bazongi mobikisi na bango na kombo Yesu Masiya bino boyoka pe boyebi na babuku na bango na baloposo motane bazobenga bongo barab baza bongo na Islam na bango baza na jour sacré na bango vendredi religion Islam prophète Mahomet na baloposo mosaka baza bongo na bouddhisme prophète Bouddha jour sacré na bango jeudi biso pe ya biso bayindo mobiksi na biso pe faza na loposo na biso ye wana fumuki mbango o bozomona ye fumuki mbango to balaka ko ya na mama kimpavita ko ya mobikisi ne subalaka ngo nde bongo biso pe ko ya fumuki mbango mama kimpavita la kaka. Ouais, merci beaucoup papa. Tolandi yo to comprendre. Merci koyo tolito yeba nanu. Bino batu ya Kimbangu toka pe batu ya Kimbangiste pe basa batu ya Kimbangu. Alors bino suboza so batu ya Bufan boza pe so batu ya Kimbangu. Donc Kimbangu azana des religions to eza religion moko ya bino mibali. Matondo mingi tata pona moto na bino to ya no la bino boy. Na ndimite ke bana tata moko mama moko. Moi que les souvenirs bala seki tata na bango ye. Mais maman zo ba ke papa na yeka yo. Moindo nyonso na mokili sika zali biso nyonso zali ba Kimbangiste. Moindo nyonso songolo pakala. Donc biso nyonso tout mobix na biso Kimbangu ndo toza bongo ba Kimbangiste. Le Kimbangiste c'est authentique. Kimbangiste c'est église. Kimbangiste c'est religion de mona ba Islam. Bolandi yango. Donc ils ont senga ba konzi mboka ba kotali la bongo mbwana tato indépendance spirituelle ba we ba lomi ko lomela. Donc Kimbangiste c'est zali religion pour toutes les noirs. Donc fumwa na pondu e wala mamanzo monde. Et bon repas préféré ya biso ba inde za fumo kimbango. So zibilo wa mayo to chena kati na ebite. Taka repas préféré olinga. Bazo bilo wa mayo to ba chana kati. Est-ce que olango bien? Ba inde poto ke la poto zonga suna valeur na mokili to za la considérer devant ba mindele devant ba tutu. Il faut to la na fumo kimbango to la na modèle ya fumo kimbango. Yene modèle na biso. Merci papa, tango lobi na ngai question moko eyeli ngai.
mais namonaka na centre d'accueil ya Kimbangiste bakoma nini bakoma elo mome ekomi na suka na weza ke non Simon Kimbangu envoyé par Seigneur Jésus-Christ. Je regrette. Kaka ba mona buku na ba bige prophète akoti na prophétité. Bongo Yesu oti na Fumu Kimbangu ndenge nini? Luka potre ni na Yesu asala bikama loka Fumu Kimbangu. Azata mokoti. To soki bakoma ki bongo zali tamsu na ozanga koyeba, mais ba mo ba bige Fumu Kimbangu azali mo bekisi. Ya bayindo pe bongo mo bongisa mokili. Fumu Kimbangu Yesu temza tinai. Ko makambo Fumu Kimbangu asala Yesu asala ngoti. Ndeti likamuni. Fumu Kimbangu bachana tona sidi basudai mu bimana biso batuna lutendele. So ke yoko mona tono ni zali. Le colonatika kune zali. Azonga mu bimana. Mais le seul prophète a 30 ans de prison. 125 fouets par deux par jour. Atikalo kima liwata atikalo banga liwata. Bashanja ba kasho ba torturer na façon tout akima liwata. Yesu tamsu ne. Mais ouais zaki ba mindele o ba ke ba bando torturer. Kasi mindela na ba bande wanani. Bande kwa Yesu. Bango na ba christianisme ba na christianisme na bango pona coloniser biso. Parce que ba kuta biso bando sambela. Munde ya kuta biso to sambela. So du discours l'empo de la na o bango. À partir du discours l'empo de ne ba ko modifier sur Bible ba ko changer. Vraiment, l'église qui mangi c'est mon salon de Mondele. Ancien gouverneur belge M. Pétillon. En 1959, Bassangana papa Dialonga. Donc il y a un vrai message au papa qui m'a dit. J'aime. Ah, mais si vous avez Maya Kamba, pour yo, ils appellent Maya ou Epiki Sarabatu, ils appellent Maya ou Zabi, comme aussi Maya Kamba. Papa soit na foule, maman na foule. Parce que ma bomba. Et tant que tu m'as animé, papa t'a payé liboma. Et moi on va na foule. Tant que collège qu'on dit ma na souka na foule. Donc tokozayi coloniser colonisation dans ekoti badi Indonésie presque tout colonisation koti na kobeta na koboma. Eta bazo boma muto apa ndima Yesu na makasi musuku na fambanga. Ndo moni papa boti Fumu Kimbangu na mama boti Fumu Kimbangu bazali na protestant. Mais baboti Fumu Kimbangu azali protestant. Bazo mema eta ke mwana tangu ngane koki ndalobi ke biso no sibayi no foto la nani nzama mpungu tulendo bazali mbasi kapita be monta kama kina biso. Kozolana yawe kozayi mundela kangai le 6 avril 1921. Atanga Bible mundela mona kamu. Mutu atangi Bible bona l'action. Ke bino boyebi sibiso ke Yesu za mona nzambe. Nzamba botena mama nini? Ozomona bino mona Bible no obidi na pas de sexe. Bino mona Bible Yesu lobi gaza Israélien. Na kasa Bible na Matthieu 15 verset 24 Yesu za lobaki. Je n'ai été envoyé que au brebis perdues de la communauté d'Israël. Est-ce que Israël a humanité? Israël a humanité. Israël a Jacob. Ozolana nde koza ibakanga Fumu Kimbangu yango wana le 6 avril 1921 ozolana asekusaki bayindo na komba Yesu te abikisaki bato ande na ndenge na komba Yesu te. Merci namoni okomoloba kombo ya Jésus to siko pona bino est-ce que ondimaka lokwa ba chrétien bandima ke Jésus Christ aza Seigneur pe sauveur ayaki pona kubikisa milimo na biso matondo mi komba Yesu so nazoloba ngo tamsuko yanula olengo zotuna na kuna sansa otanga ngote pona mona kebelo otipana ngai inayibiga za mama batu mo bosongolo pakala bisika baza na ndenge toyoka Yesu soka zali mokonzi pe mobikise papa mindele ozolana ipana bango tan passe koti ndamonela bango passe yewa ipana biso te po biso tala passe nzala mabulu Yesu alobi bile ya bana batu bapeso bana bambote tala siko mutu munu na mundena za mona mbona miso ese mindele ba considérer biso balobi aimer nous les uns les autres mais ko bomela biso ba konzi mundele ozomona konyoko le la biso même bino bartiste mundele yango tangote l'église on est au kabola ba famille nani cause na ona ni mundele gouvernement zo ba dirigeant na biso le baza be capable de faire mundele pona banani buka bible wana colonisation spirituelle na colonisation politique quand on va avancer des ozomona la photo zonga na religion ba centre na biso o tata mokila tilaki ba kongo na biso ba selaki avant 1491 ozomona pour 1491 cause le l'homme noir anyokoma christianisme côté le 3 mai 1491 apesi rwanzi ngankufu batem passe Afrique bandela wana passe Afrique bayina lelo tena ba konza mboka. Mais merci beaucoup. Lelo so batu ba la film à Jésus ils ont la partie mo ba mona appel noir na kati qui dit que Jésus ayaka pona mindele te ayaka pe pona ba noir. Je regrette matono mi pona mutuna na yo Yesu avant bota mabala kaka deja boyaka pona ba juif ozomona si abandi musala na yemo Yesu atika lobikisa mutu mundu te ozolana bapesa nga vexo Yesu abikisa mutu mundu tozaki na potre na mutu mundu alors bien je n'ai été envoyé que au brebis perdues de la communauté d'Israël ozomona bon be sawiste bon ba ismaélite et bon ba chinois ozomona bon ya biso na we biso ku to bokola yene en Égypte ba kimisa ke en Égypte sosi Matthieu chapitre 2 Yesu aki en Égypte akoli avandi mena ko bana ko bikisa ne kuna bazatika lobikisa Égypte ajoza kutu femme cananéenne wana ke bile ya bana batu apesa bana bamote
mwana mwasi na mikisa bite bana bambo baleta zo kona sama bele ozomona yango mon lelo mundele alengulu na poto poso angulu sani abwakia avant bwa katena formol poso retardé alengulu na poto mayanzi yangulu makoso abwakia poso retardé batona balingi biso ale dendo misu na poto sima ya dendo amemeli biso matière osa bilamba zo te pana biso bagesa bilamba soki balati ko misalite bayo ko bwakela biso tina kaleson ozolanda est-ce que vous devez considérer biso. Merci beaucoup Nayo Nanette Lucia nous la princesse la fille du roi na bitango otala boye o comprendre que non et mama boye zalara na site boye to bosala maloba ya da te que non site o leki site boye zalara te. Merci beaucoup to ko ban émission na biso papa na biso to solo la Nayo Love Lucia nous saper ya kimie ba yotie belé ndeti na film abay nanga so na yambiyo na tuna yo question oyo izabu papa na ngai lelo bino ndenge boza boye na ba chrétien est-ce que au monde en côté que lelo ba chrétien boza na avantage ebele na makambo ya nzambe mais bino kopaka na bino to mona yango peut-être ba o séminaire na bino mo za place songolo to mona yango te mais ba chrétien ba ça yango et en plus bino boboya ka mindele mais elamba o la tisa mindele mo makiango na bito kolo bana biso nini matondo mingi tata na motuna na bino tokoyano la bino boye kola botuni tolingi mondele te elama mondele zolata muto abomeli yo papa na yo muto abomela bakoko na tili ozo continue bomelo bato yo zomona est-ce que okumisa mutu wana so bina mutu bino vandi be conscience ne yo sala okumisa mutu wana elambo e matière bazo sala mezo utapa na biso prévention elambe bane pa na biso yezolata ilingwa nezaki ya bangote bana Israël ba 430 ans en Égypte en Afrique africain balata ki rafia pour en limiter na développement de tuka na rafia yemo mundela zolo ba civilisation ancienne était civilisation égyptienne to zaki développer to ina bashar préparer roi de pharaon la naka Moïse na bashar na bana Israël to yi déjà na bashar à l'âge de méthode to yi civiliser développer lelo colonisation mundela effacer ba histoire nyeso ayeko falsifier ce ko ba histoire oyo komi ke mutu munda saliro zaki développer 15000 ans même avant yezabotama koleka bango to sala ki bilamba parce que matière ba sala bilamba pa mundele sala kati pe mutageno la sa mundele ko sala meza noir ba noir ba ko somba ba zaki ba savant so tali même na dozo mona ke mundele mo di ceinture noir na mettre to mutazo enseigner ba tutu ba ceinture blanc ba jaune ni noir yene mettre to biso ne ba mettre mokili berceau de l'humanité ozolan to mundele la expliquer la matière papa expliquer biso nom to yo kana nous bien te bananu bien lelo ba pasteur ba prophète ba osakola est-ce que côté na bino pe prophétie to parole pe ezali matondo mingi prophétie ba osakola ezali prophète tamayaka koya prophète mobiki so yeli ayeli mukili mubimba ayira kalibuma mutu mote eso mutu moka yelelo ke ye prophète azo prophétiser mutu ke mama mona non ndoki pona li balata est-ce qu'on a da prophète mais zonga skona ba fumugimbango fumugimanga zo sakona na mambe koya pona mukili mubimba fumugimanga tanga banda musane le 6 avril 1921 ba société kama ki bopita le kama ki bo vérité lelo ko zomona koya papa nkusu ye wana mokobi misala fumugimbango ozomona ke désordre côté na ba religion tout ozomona ba passer ko kaneza c'est pour vérité ça nini vérité bimi le côté za ina kasa bible ba vexo bando tanga te nyoso tout papa nkusu ska ko la papa nkusu ko la sa l'homme n'aura ba cause ya souffrance na ye parce que njete zozo ko isa makasa yoko lugano ko longa bitaba njete pikula na misisa pikula njete mana misi na misisa na photo take cause ya souffrance na biso cause ya mikasa no na te cause ya souffrance na boxida bonde ba préparer ba onyo ko la biso ozolan yango papa to ko bana yo ka to continuer na yo yebisa biso nani lelo na bokoko pourquoi bolinga bo valoriser culture africaine dans sa pure tradition en même temps que mboka eza ko évoluer déjà lelo nyose comme koma na ba internet ne so koma ni mais bino on dit bolinga bozongisa biso kaka na makasa bozongisa biso na makambo akala pourquoi balobi monde déjà développé monde déjà développé pour mundele mona français na bi reculer pour mieux sauter nana lobi yango mundeto mundelete soki monde déjà développé ba mindele baza développé na ba asiatique na ba américain Afrique déjà développé Afrique zo sibir ne be faire développement parce que ta tonga pa mato salate mais tala ba université kili kinanzela dans un titre né à université mais tonga na lutu ko sala ayebitero connaissance univers azana ngote
ozomona na foto zongelaki biso yango moni papa ngusu nzala panda yo singaki Afrique ezongela bansenyema nango Afrique ezongela bokoko na ye po bokoko neze bandeli mukokoli ozomona yuzo linga kobuka nzete kuna na mukokoli nango lingango te donc ndako nyonso po etelema malamu feza na nini na fondation bokoko yango wana bonzambe bokoko yango wana mukokoli na biso na foto zongela bavoi valeur na biso toyeba identité na biso c'est normal foto zongelaki biso po yaki mundele tozolanda tosala ngelo monte tolobi français tolobi anglais lelo lobi français bien intellectuel bosko kizengo aza kizengo na français loba mononi akolobaka français parce que za monona bango elobi te kaza intellectuel mais ana Congo somme de lobi français mdaza intellectuel mais c'est les autres tonga ayebité argile les autres qui ne ba ke sabatasi na ziguna pa bashima aza ba licencié te ozomona yebisa biso na nuto yeba nana siko lelo so to bito tala ba église eza plein na bato mais en même temps bino bolo baké bato wana ba chrétien ba obunga siko yo yebisanga ba église nyonso ezali to tshaka na RD Congo o baza plein baza la majorité baza nini bo ongo baké bato nyonso ba kuna obondima Jésus Christ le roi Seigneur et Sauveur bana libunga yebisa biso na nuto yeba nana siko lelo so to bito tala ba église eza plein na bato mais en même temps bino bolo baké bato wana ba chrétien ba obunga siko yo yebisanga ba église nyonso ezali to tshaka na RD Congo o baza plein baza la majorité baza nini bo ongo baké bato nyonso ba kuna obondima Jésus Christ le roi Seigneur et Sauveur bana libunga matono mingi tata na motuna na bino tozana mbisi 20 na ndako 18 poli mibale za malamu solo nini ekene makasi solo ko pour un nombre oza esali majorité ozomona parce que bambisi ezali 20 na ndako 18 eza ko pola mibale mzeza malamu solo nini ko dominer solo ko pola combien de points de belé christianisme dit 524 ans depuis 1491 till 2015 ozolanda avantage ni memeli biso elo ngochi l'église wana kutu d'abord so sina kala bakoko na biso so osine bakoko na biso na kala okomona ke bato bazolonga na royaume Congo bageti na royaume numbi bazana bolingo mutu azolonga na mpira na monga ke na mpira luba bakoyamba ye ba 5 de l'autre mettons christianisme ye baende ko diviser donc na ba royaume le to comme na ba pays donc bato bazaki libre bakomi na kata boumu ozomona koko na biso kokufa na kala ezaki vena ya boetele mutu ayebi ke so libum pasi femme eloko boye asani abik esko libum mais christianisme ye mutu azobela bokene na bo traité te basambelela ye basambeleli mutu malade ezo continuer kaka mutu akufa ezali catholique mais lobe église ekomi aveni moko pamba 18 église est ce que bato bazobika bapasteur bango na baavc ko yesu asali place nini yesu asala te azosala te akosala pe te akosala te ayala wanda kwa lion comprendre pour si jamais koya traité bana lion esimba te. Merci beaucoup. Donc, comme l'émission Nabiso, émission comme Elengi, to comme la deuxième version de l'émission Nabiso, ici quand Elengi ezala susu. Merci Nayo garçon Oazaratai, nous sommes Mike Bokonoté musicien Jonathan Tundilwa. Alors Jonathan Tundilwa bagina tout nos questions mobo. Omoni toi on a besoin de yeba. Homme noir il y a liboso comme na enani. Parce que homme blanc to yebi izaka Adana Eve. Parce que homme noir il y a liboso izaka nani. Matono mingi na motuna na bino to yandola bongo moyano limitune zali tata eke yondo ntoma na liboka kulambote wazo mbona lisanga vamu epa fo mokuso kya mzala pana ngolo loposo ya yambo ya mokile za bongo loposo moyindo koko na biso ya mobali na kombo koko nzala panda ya mwasi kombo koko kitele kinambo bangwana baboti bayindo nyoso na mokile tozali na baloposo pembe tabazolo ba Adam na Eve yalo wande tozo bandingala mwasi to mobali bakoko na bango bandele zali bongo Melek na Sedek wana deux peaux blancs bakoko na bango baloposo pembe epa na bango Melek na Sedek na ki ebrende babengi bango Adam et Eve et mwasi na mobali vous comprenez bakoma na bango mwana soko zeba baloposo mosaka eza bongo izana ngine izana si trois races na mokili apa ba race intermédiaire Abraham blanc Agar noir basangani baboti mais la trade premier métis à mokili wana Ismaël. Merci beaucoup to ko baka na émission na biso olobaki na biso elo mone bandeli oba na biso obaki keno ndeza boye kimbangu asala ba miracle ebele ti le mutu asala ngote mais ngala ni na apprendre yo kimbangu bakoti na batono oui c'est bien bon asala o asala wana mais asala miracle Jésus asala te Jésus atambola likolo ya mai fo je regrette et Jésus ko tum dazala te po ba beza ina l'an 0 Ozomon, Babi bien basé inspiré, mais tant livre en distraction, ba contradiction.
Bible a plus de 7 000 contradictions. Parce que Jésus m'a raté. Mais il faut en 1921 pour les Zalaki. Pas pareil Zalaki. Na lutende le fumugima batie na tonasi ba bete ba katikati batie na tonasi ba soudé. Abima mu matamboli likola mai soke lutende lo mona. Lo connaît petit gars. Ils a coup de film que o action te tourne non. Ba documenter vraie réalité ba bazomona. Na bibema batase ku samusu baza ventile. Donc il dit comme le seul prophète à mon ana mukili na photo il a fumugima. Pepo na koyeba munena fumugima ofaka papa banko. Na vova. Fumugima masala ya minene o eza ya bosolo. Ozomona yeye du soko ziboye ke boye soko zongi boye zongi be ka ba mona bi. So ba yoka na ka bien ta papa ko mangona biso tebiti. Mais fumugima en réalité ça. Alors papa, omoni makambo yo loba to solola monde entier mobimba e etala yo. Oloba papa kimbangu mais ne yo relati to mona papa kimpavita to mona e en même temps na kimbangiste lelo ko kabona pezali. Tout le monde qui non, bana oba keboé, bana oba keboé. Si réellement Simon Kimbangu a qui pour nabiso, pourquoi ko kabona o e kaboni lelo na église Kimbangiste? Papa boti bana 10. Na katsa bana na 10, lokola zomi. Bazwa bana 8, bakena na bana mboka mususu, bakena akisa papa mususu. Bano batikala ki papa bakanga bakena na ye. Baye ko ba ke papa na bino bakanga na mamusongolo paka. Fo basani. Fo pesa sangona bana na nyeso. Bisika bazabe baketoza bayindo koko na biza koko boy. Papa na biza ki papa tel. Parce que bana baza désorienté. Babosana komba papa. Ya moni ko panzana na sezali, ezaka na tina pona ko kabolaka sangolo poso moyindo ayebake. Mobiki sina biso bayindo ezali fumugima mesuka suka to ko sangana ka liboke moko et papa pankusu yona de ay ko sangisa biso. C'est yango. Lelo ba pasteur rebelle ba koma ko salisa mbasu. Mais bino pene boza boy bo salisa mbasu. Mais o ba pasteur eke na prière. Mais bino omona babi eza makambo mo asomo ezaka wana lebisa biso omona to mutu mutu azwi munoko na ye akotisi sika pote ali abimisi boy abimisi lisasi abwaki akoti boy abimisi lisasi comment peut pasteur ba osala ngona ndenga prière na huile d'onction mais pas na bino faut kotisa munoko na kati ya pota obenda lisasi o babetaki ye pourquoi bongo matondo mingi tata na motuna na bino esengeli bongo to ya nola nde na biso lelo bayindo bisika tozali moyindo nyonso yeba ke toza na bileko misato bileko ebandeli ya bokoli mpe bongo ya bokokisi ntango wana ya bikama ya fumukimango ezalaki lelo papa nkusupa ye akoloba pasala yango mazomona eza distraction mpo sanza nini mpo fumukimango mosolo ayelaki ezalaki ya kotangisa bayindo bayeba mokili olenge ezali nde bongo distraction kota na baloposo pembe bambuyaki atikele pena kozwa ntango osala mosala na ye te yango akotaki na mosala kobikisa bato kasi eleko oyo batineli biso papa nkusu lokola molakisi aya kososolisa biso tolamusa makanisi na biso ntango nzoto eningani nzoto ya motu ezwi ntango mosusu tifoide nafo luka nzete toluka kisi okomela yoka esala tifoide priere tifoide esila na priere eza sens soki bapaster bazobikana na bambasu nde baza na bambasu bongo tomona bapaster na bambasu bapaster kilikili bana ba AVC bamosusu bazwi baparalyse bakake ba haine baye kosengela maotikuna na bagouvernement ke bakene haine est-ce que fumukimangu na torture azwaki esengaki ezwa traitement na haine to na Europe te mpo monake vrai wende die ye wana ozomona ntango nzoto eningani tozwi problème fo baluka nzete to nini okosalaka ezongisa makasi na esika wana to fo batraitango eza priere te soki priere okozala priere ezali mais traitement fo ezala parce que oyo eza corps physique eza nzoto ya mosu olandi yango wana eza bon. Merci beaucoup papa tokoba tokenda mpe mpo tokóma na suka ya émission na biso question mosusu eyeli biso boye ndenge lelo bachrétien balobaka alangue oka pasteur moko aosambela aoparle mpe asirla chandamara jara aoloba est ce que na ngambu na bino mpe bato ya kuwa abwa esprit na bino ekita mpe boparlaka langue matondo mingi tata na kolinga olobaka mingi na ngambu na biso mpe bato ya vuva mpona oyo mpe na kati ozalaka votuka vuva meza mpona bayindo nyonso toza chrétien te chrétien noir azalaka te to soki omoni moyindo ya mibenge chrétien azali christianisé parce que bakoko no babomami na mambo wana bakufi na mambo wana mai yo ozomela etambola ya makila bakoko na yo mabele ozotambola esimi misuni ya bakoko na yo mipepe ozopemela etambola na milibu na bango yo moko ozana oza elongi ya nani ya bakoko na yo forme oza nango soki okendero na ambassade ya belgique babengo nani étranger ozolingoki esani na belgique ocomprendre donc ozali vutuka mpo na ngongo fumukusa ya kozongisa nde bayindo bazonga na nzela olandi to biso nyonso ozali bakimbangiso authentique toza bavutuka toza bachrétien te bandeko na biso baza bachristianise wana parce que baza bachristianise balandi nde makambo ya yesu kolanda christianisme eyaki par la fois imposé na booccident oyo lelo bato andimi ozomona mais tozo s'en sortir nango te donc munoko bazolobaka wana rabababababa okokokoko mais
bamona bible kuna bakomi yango soki mutu alobi munoko bato misu bayoki te fo eza na nini eza na interprétation yo lobi shakara makanda kondo siko elakisi nini toyeba na ye mo mutu alobi ayebi te bato baza pembeni na ye bainterprete yango bayebi te so mutu alobi na kimongo wana koyebisi te olobi ni basi elakisi mai ozomona yango wana deja lokuta na lokuta yaka badistraction yamoni kaboli bafamille banebele bakomba faza na nzela likolo ya minoko wana odiema dinzamba alakisi bakutanaki na ye ozomona. Est-ce que vous n'y avez pas cet esprit ezali? Matondo mingi na motuna na bino molimo mosantu ezali molima nguya ezali ozona mettons molima nguya ezali. Merci pour ndima déjà moi ndambo ba ya qui chrétien parce que ndimi ya molimo mosantu ali donc ce to continuer à la mono ko bongo na mutemo ya mpe Jésus le roi Seigneur peut sauver. Je regrette oko bongo na mutema n'est-ce qu'on a bongo na mutema na ta même to entap bongo la mutema ta bongo na kabisaleli babongo la ne mutu bizali yango ni fongo kusa ko bongo la bayindo bizali ko mutema ba kotika ro bongo la honte na ndimi Yesu pete po taba molimo mo peto molimo nguya so ba tona mono ba molimo sa deza mabeta ozomona elobite ko mi chrétien molimo ya peto ko lata ka mutu aza mutu ya peto yo déjà pasteur au liaka dendo hotel pamba basi bilala la ozomona parce que molimo nguya za kati nonde lokuta na lokuta ozana de na tiro za desoude na nature au lia biloko epola ko milimo peto ya ko la tonde parce qu'on esprit tout moment ya ko manambo ngwe ozomona azo sengela nzambe mabonza nzambe ba sengele mabonza pekena mais pas là sabato agence bon ngai na sima na mbongo de lokoza nzambe agence yango ebotindela nzambe mbongo ozomona mais muto déjà senga mbongo pona sapato na ye mozo benga za molimo sana mais non to kata wana place wana to solo la place wana nzambe amona na raté mais nzambe asaela ka mutu na nzela ya mutu donc biso ba chrétien to mona ka nzambe to yoka ka nzambe à travers ba père spirituel na biso par exemple ba pasteur na biso ba prophète na biso to yoka nzambe na parce que nani asa mona nzambe simo kimbango mona nzambe matondo mingi tamsusu to ya no la mebomilo bila déjà bino moko tata mokela zali mulimo mona na te ko monisa yo monisa manandela mosu ozomona muto aza nguya makasi kati na bino yene mona monisa ke tata kibo tata mokeli kati na donc fumu kimbango azali oyo tata mokela defa ka nzoto na pasalela pe mundela ibike ye wana nguya no so mokeli donc tata mokela defa ine nzoto pona ko mimoni sape ko laksa lolengo ya zali akolaksa ba ino ni akolaksa ba ino mibeko o tata mokila tsela ba oye bandeli po bazonga lisusu na nature bazonga lisusu na bonzame na bokasi na baona bikufa kufate na mibela belate ozomona akwa ko laksa ba mama betele mita yovana na Congo ozolenza ki madezo fumba wangila siko bate ya ko mama Galilée eza sens carrément na ba peso complexe poteka lupa ngene kuna Galilée tango koma na Galilée buka wito na pa hémorroïde interne ozomona wana bonzambe teza bo satana eza bisote bonzambe ko balakso makambo bakoko no basalelaki basambelaki avant colonisation yango nande bonzambe ozomona mais so balakso eza colonisation ba continuer ko mama na ba continuer ko mayo po mundela zo laksa mwana yake foke no yiba na Congo ozona mundela zo laksa mwana yake kende ko yiba na Congo peza minere bele nyokola ka africain ko sae ale yope mwana ozi mwana na yo papa ozi mwana yo o laksa mwana ke fo banga mundele asala android donc mwana no suka zo kola na esprit ni ya complexe ka ko banga ka mundele ozomona nzoka yemo papa mdobomi mwana yo yango moni patindeli biso papa ngusero mokobi musala fumu kimbango po ya koyisa biso kete bongo te to milinga biso moto linga pe mabele na biso soki mindele batonga mboko na bango kitoko bongo po balinga mboko na bango na losambo te ozomona to biso foto mikotsa na misala to bakolona ko bokola to linga mboko na biso to bundela mboko na biso to linga pe bakonzi ya mboko na biso bisiko tozali nde to kende liboso yango wana. Merci beaucoup JC Makwizo mutuna ngai masala ngai Michotate toujours na pointe mutu akana bazera petit na ngai Jonathan Tundilwa wana petit na ngai ya kati petit na ngai asololaka bien na vie na ye sans oublier Chimbonda mon petit que j'aime papa tomo chité tomo kende na suka ya mission na biso to sepeli ko yamba yo nde to yamba ki yo lelo to soli na yo ebele mais plus beaucoup ba question na biso ezoyaka pe à partir ya makambo yo oloba yebisa biso olobaki ba musulman bana jour na mo basambelaka bana bana jour mo basambelaka ebongo bino siko lelo bosape na jour comme bosambelaka ezape église batu baye bayoki pe parole botia ko frante to botia ko frante botuna na bino bongezo ya nonango ne biso bayindo totalisi bino mingi bochaka biso pamba te na bino pe bozana kati tabia ande ona biso yenga ngani azala lelo comme artiste fo ba ge zaki biso po biso na zala loposo moko ke bango te me biso
biso bayindo mokolo na biso avec bonjour sacré en français eza bongo mokolo ya misato bazobenga mercredi olandi biso ne bato bandeli batayango loposo mibale loposo mosaka jour na bango ezali jeudi jour sacré na bango loposo ya misato ezali bongo loposo pembe jour sacré na bango ezalaka samedi loposo ya oyo elandi ezali loposo montane jour sacré na bango vendredi lo ndenge ezwi mpe baprofete ifumuki mbangu buda jésus na mahomet kimbanguisme bouddhisme christianisme na islam vraiment malgré tout baba minere baka désordre na baba na deux religions judaïsme na christianisme donc biso nyonso bayindo mokolo na biso tosambelaka ezali bongo mokolo ya misato nde tokende kobelaka tata mokeli na nzela fumuki mbangu kosinga mpe bakoko na biso mpo baza na biso kaka na mipepe nzoto ezonga mabele misuni ezonga mabele mamilimi ezotamona mipepe donc toza kaka na bango bakufa te toza na bango. Merci beaucoup. Tobayi tango yo oloba oza ko inspirer biso na musala na biso o poto bimisa ba question to tuna yo. To varier na yo to kena yo. Mais toi ce qu'on a besoin to yeba réalité moko. Oui, ba mindele ba ela biso alphabétisation. Langage na bango to yebi yango ABC tout. Mais lelo langage ya ba noir ya liboso ezali. Matono mingi na motuna na yo osola na mvutuka pas plus de coulombote donc coulombote ba bieke ba fumuko donc azali oto sali olandi nde na bongo motuna na bino bongo na yano nango loposo ne bandeli bazana nkota nango mena kokola pe na bokabani bankoto sani ezo pandana yezo atikala lo ba français te pona poka yezo français ala kite alo ba ki aramen ozomona do bango bazaki na monona bango kuna aramen biso pe to ina nkota na biso bandeli bakona ezo ba ki lukongololo ozomona na kobota na bota na mabota ko kabona mino opesani ezo pandana muno kona biso bandeli oko konzala pana lobena ko kiteleki na mozaki lukongololo olandi se kobota na bakikongo ko ya batilu batito pandani pe toton lelo bami bamindo bandeko baloposo mosaka e pana bango bazaki bona la check e pa ko na bango izana ngina izana mi mbasi kapita na molokola ange gardien izwara e pana biso mbasi kapita lokola fumu wa mbatona deso ozolanda mbasi kapita ya lokola réseau na yo ange superviseur kwa simi ba ange nyonso basima boma mi ya mai ya mopepe na loposo bino bozali donc po bokela fo se contacter kana yi bokono bela yaote yawazali mbasi kapita ya ba loposo pembe ozolanda loposo pembe ne sika nyonso azwami ataya na Kongo akobela yawe ozomona déjà bongo ne biso bongo ya biso fumu wa matuna dezo mondoko na biso bandeli lukongololo yango. Merci pana yo Jean-Claude Tingi motema ya Mimi Tingi tomokoba na suka ya émission na biso lelo na bibo sepelaki mutu nyoso a se retrouver. Alors luka tomo si sanayo parler biso sur Jésus biso lelo ba chrétien to ebiki Jésus-Christ ayaki pona biso Jésus-Christ aopikisa biso Jésus-Christ aosala na biso makambo ya minene yo oko contredire biso que Jésus-Christ ayaka pona baindo te et puis Jésus-Christ aye obebisa mokili oyo mais Jésus-Christ to yoka no pona biso to yebi que to pesa corps âme esprit et pas Jésus parce que Bible dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés ngana opesa bino repos lelo to na repos ya Jésus ba santé za bien mais yo ngwebisa biso lelo makambo ya kimbangu tondi mayote po totala yo to yoka yo tebite so ezana bato ba kondi mayo parler biso sur Jésus azanani eloko ni azosala et akosala nini pona conséquences eza nini pona bato yo baoza na Jésus matono mingi tata na motuna na bino botuni biso ebongizo ya nango eloko yo sala lelo bandeko na biso baindo na bazo bimi benga wana ba pasteur ezalika ko babengi na français ignorance pamba te ignorance pona nini po lelo mutino za sa sosolike fumuki mbangu nde mobikisi na biso ozomona eza lokola bapesi yo telefone bapesi yo sim ya Vodacom yo zozwa unité bela tiko kota na kasi est-ce que okota est-ce que unité yokota ekota te natalisa ko bien ebandelike loposo na mobikisi na bango ozolanda Yesu atina magi pona kobikisa bampato babungi na Israël ye moka lobiango avant botamela kamagi ka kobikisa kaka bana Israël Moïse alobango sozi na Acte 7 verset ba 36 okomona ngo kitati na sekuna ozomona Moïse ayi pona banani babisa bana Israël bo mu Egypte Moïse azo bana Israël ke tozongela nzambe ya bakoko na biso atangi ko bakoko na bango ya Abraham ya Jacob ya Isaac pona tanga tutankamote pona tanga Ramsès II matangi ya bango yekuta mona te ozolanda ndenge interview na basani na bimelaki Yesu pe ndenge moko atikala kolakisa mundele teke bikisa mutu mundu pe Yesu yo matikala obikisa mutu mundu te sozi Matthieu chapitre 1 okomona ke Yesu azali mona ya Marie na Joseph parce que aza na généalogie na ye bakoko na bango bandeli ti Yesu ayo kobotama ozolanda
donc yango azalaki na susi ya bandeko na ye bazonyokoma bakosani parce que bango bazalaki bango na bango boyokani ezalaki ya malonga te lokola nguyaki kati na ye ya kotalisa bandeko nzela yango kotalisa bandeko nzela mpe bopanza sango na mokili na biso mokili na bango ozomona parce que Israël eza na 12 tribus Israël eza Jacob abote bana 12 ye ezauti na kati ya libota moko lokola libota na mosu endimaki ete si 12 tribus 11 tribus mosu endimaki ete nde baki bapanza sango na batribu na bango nyonso na banation na bango yango wana lelo moni mundele na Yesu bazolia na mesa afinga Yesu te Yesu asalele kaka ozomona donc mundele ata afingi Yesu ndenge nini Yesu apese maile asa telefone Yesu apese maile ya osala elamba lelo mindele na Yesu baza ko développer mais yo mto ndimi Yesu par la fois imposé zo kanza Yesu asala po obeli malaria basambeleli ozi traitement biki okansi Yesu asala te ezaka mawa ya Nzambe na bakoko na biso parce que bakoko na biso bazana biso tout moment mais batu mingi bazoyeba te ozomona so babi que no bonza cimetière bakoko na yo limité mais Yesu manoke na cimetière bakoko na bango bamindele lolo même ozuta ba papa cardinal ta kuna pa na bango bakena ko petro ba cimetière bakoko na bango mais yo bakomela laisser les mots enterrer les mots bano boka ndeko na cimetière ya kitambo okena kotala te okomukuti na yiro te kasuna cimetière ozomona komilimu na bango kosunga bino ndeni nzoka fale to za ko bala na biso na bango po Yesu tan passe kotaki akende ko lelina Moïse bakitelaki pa lugande na obikisa bana Israël bongo le longa so passe ko sina obela na obela nzamo fumu kusa ko lakisa biso tokobela tata fumu wa matona dezo na nzela nani na nzela fumu kimbango po fumu kimbango na mona ki passe ko na biso ameka bagi mbeka pona baindo don nyonso ya baindo to sala ba vion lobi beli comme tepo mayele nyonso mapamboli na biso za ba fumu kimbango so kan tesime ba no continuer ko zala o sombe occasion d'Europe yo lobi Yesu asala te Yesu asala te na Afrique so ka ba no sala ba licencié na ba docteur wana fallait ba inventer. Vous comprenez? Parce que si ça même doctorat, que ça la tonga pas, on va la tête, ce que Yesu a ça par rapport à nous. Ok, merci pour nous aussi, ça n'a expliqué bisopé. Est-ce que baptême ezali malamu ya mai bino pe na ngambo kimbangu badilisa bino na mai ndenge badilisa ba chrétien? Religion bazolo ba religion, ils a peu universel, les amam peu ya kokana. Malgré tout balom sera différent. Muta uti na libebi tango za moindo, ogenoko kumisa Yesu, bonzambo inoko la bako no kuna bako popo ngapo mokina mulime ndima. Bako no bakiselo mapamboli. Nde lokolo tenga mako kumisagi banzambo banoko la bako na yo, oza lokwa bosata na pona yo. Tango zongi na nzela na foba petola yo. Ozomona, eza bon foba petolo. Mais yo sikoza mutu mundu. Olozongi la kiboindo na yo ke ndimo za batem tam suzu na témoin de Satan. Ozomona, osele lote, obozo benga témoin de Jéhovah, pour témoin za mazala kati. Ozomona, batem eza na mai yana mabete. Eza bon. Mais na mai yango sikone sika nini? Neti biso to utena bisika kili ba catholique to lekana nesu tala lero ki pédophile ki lesbienne so utena religion ni. Kana christianisme. Ozomona, est-ce qu'on a bon zameto bo Satan? Moi ça sangana mobali babota. Papa bota mobala sangana mobali papa babota ni. Ozomona, mais soki na ba religion musu okuta bilo wana ezati. Ezaka kakuna na christianisme. Inoto ke solo mabe eyoka na mokili mubi mameza nango ya malamu te. Ngana pombe parfait na nga sole suka mais ye kuna fongoli dal. Solo ko kana tina ko. Merci Nayo, Rosette Nzuzi. Ah, Rosette Nzuzi, yo yebi masolo. Tosala aka ndenge tolobaka. Mbote pa Nayo, sa père ya Kimia, Love Luciano, Bayoji ebele ndeti na film. Merci Nayo Diesola. Merci Nayo. L'ami Djogo. Ok, merci beaucoup. Alors papa, merci Tokomi Nasuka, merci Nandenge, Omeka Kikoya, Ko Solola Nabiso, et puis to Solina yo, Malamu Kitoko. Tolingi pona koshite na yo, opesa biso programme, il y a l'église, il y a qui Zabido Ndenge et Zalaka, opesa pe numéro, opesa biso, bino boza spécialiste nanini. Parce que na yo kaki on dirait pe bosali sakaba mbasu, bosali sakaba maladi songolo, opesa numéro, opesa pe adresse, pona bateau ba kozala na posa na yo, baya komo na yo. Matondo mingi mbuta na otuna biso, motuna na mne bongezo ya nonango. Biso tozwami bongo neteni ya Kasavubu. Vula na biso za bongo lisanga ya balonga ndenga kotim. Eza na balabala kanda numéro 61 na Kasavubu. Chaba deuxième parcelle. Nde bongo numéro na biso ezali 089 68 78 950. 89 68 78 950. Coltan matière les habits, subvention les habits sont au la téléphone. So batigo yi bato c'est la mopete. Ils sont montés au Kela. Ndebongo tata mokelo wada nyaso. Et à la science, et à la politique, et à la religion, ils allaient habiter. Ndebongo balakaki et pas fumukima ke molaki sakoya. Nene le Congo yango to sali to mona molaki sango. Fumuku sunkia munzala pana nangola. Le temps ozoya kuna kwa ina idée église te ke basamela yo.
pouvoir mes alliés étaient l'eau autant après bah mibé comme yabiki là on va bien en français loi et création pour utiliser la Bible tout ça la Bible Bible te dit que Bible ezali beaucoup ya batu ozomona mais loko balobaki bakanga muyibi ne loka ibio okotangela onde kono pour l'accès lokuta nango tala balobaki boy ozomona abalobi menu les uns les autres mais mundela kuna bo utiliser ani kuna tozotanga nsiku mibe comme yabikela oyo kobikisa biso bayini donc tozopesa bososoli kotanga koyeba mokilo lenge ezali lolenga kolia lolenga komela lolenga kosambela lolenga mpe akokela tozokola mpe bamisala nyonso eza kuna nakolandela kibiso eza mabelo biso ozali ozolanda Bible ezali livre sacré ya Occident Coran ezali ya Arab nyungi ezali ya ba européen ozomo ya ba loposo mosaka olandi biso le ne papa nkusa zokoma non tozana neleko ya bokoli donc tozana epoka message non tozopesa no message tant koya kuna ndo tanga loi ya création non yati la oyati oya wana matoki tokoya kaka pona kosukisa na yo Jésus Christ akufa asekwa kwe ofu matondo mingi soki yezo akufa asekwa na téléphone nanga zota bazolo machette Zozo machette benga yezu po kosekwa na français ba bengo résurrection ozola na ndoko kosekwa muta soki fo ba mona ye soko zuku tuna Corinthiens kuna Paul azoboya na yezu asekwa tena Corinthiens chapitre 15 verset 16 na 18 na bango na même chapitre ya Bible alobi ku doazo kumza yezu za muta libabe na vine mobimba na même chapitre na Corinthiens 15 chapitre 19 Paul alobi kuna na kati ya Bible que si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Donc, bon, mon gars, on s'est dit qu'il n'y a pas Jésus. On va dire que passe, on va pas passer. Mais tout le monde n'est pas pasteur. Tant que besoin de comment nous comme. À cause si badu ya za wenza ma yebisa na suka na ngazu vc. Tanga zu vc ba memena n. Ba memena fundisira kene kine. Yesu azo sala te lokuta na lokuta. To landa fumuki mangu to ya na vuvam. Lelo papa nkusa zo tangisa ofele osomi kaina biki mbongo zo futsa mate. Yaka to so boyebi to ba lolenga vivre. Poto longola liwa to ko paso papa mate. Lueza na sir to kufa me to ko paso papa mate. Bako na sona kala wanoko papa mate. Yesu asekwa te na mukusi ya ngwana. Merci beaucoup JR Nzuzi balobi réalisateur ya solo caméraman à Boga donc yonde o réaliser émission Oyoko ezala elengi papa liloba ya suka pona site oyo e yambaki yo et puis soki oza na mwa batu ya kopesa mbote caméra yango wana liboso na yo matondo mingi ndeko na bongo tamsu maloba kozala ya suka kolandela koloma lelo na émission tozana ngo ne bongo totondi pe bino matondo mingi topesi bino susu balongoni ya mingi na likaniso bozana ngo biso eke yondo ndeko nkula mbote toma na likota ya buvambe siko tozali topesi balongoni ya mingi esika ne sengandila nkusonkia mondala pana zali po yena ekolongola baindo elamba ya mundu na elongi ayekolongola biso na boyinga ayekolongola biso na botutu yana ekozongisa biso suna boyoka na malongo na tata mokeli donc papa nkusonkia mondala pana siko zali fo mokusu balongoni na nengo na libota mobimba bolwalo menor isika bino bozali nengo dondo bakula mbote bakutuka neso baindo nyoso esiko zoni moindo ozala pasteur ozala continuité mondele ozala diacre ozala mesilabe topesi bino bambote po bokoya kaka bino nyos tout artiste comédien ba joueur ba tout on oza moindo topesi bino bambote bisika bozali boyebake vuvamu ezali ya biso fumuki mbangu yene mobiksi na biso tofinga kate totonga kate toyande koyoka ezolobela nini elobela mamu na yo oza pona mabele na yo eloko otikela mwana lobi fo zana ngo lelo eloko otikela mwana lobi fo zala nango lelo otikela ka mwana vatina lupangu te otikela vatina lupangu mayele za te suka neza nini ageno kabaona nzela pesa na liboso mwana mayele yango na mayele poto zo ba ilo tobikela to ya papa pankusu na vova matondo mingi topesi mbote na mokili mobima po yeke yondo tozaki pene teni wana toyebani mwa mingi sito banotanga bakomba batu baleka 7 milliards tosukisika bongo na komba fumuki mbangu matondo mingi bino pe bokoma mala pesa numéro na yo pona batu bakobenga yo o baza parci par là moko bakoya baya kosambela na bino elongo ata ye moko dieso le sika za kuna na poto tutombeli bango so balongo ni na bande ko tu ba pesi kerosene bande ko nyeso numéro de téléphone ezali 089 68 78 950 089 68 78 950 Tigo Afrisel 090 34 69 018 numéro na biso ngona mituna ezali ebiliano ezali ebele mituna nega ya bino mukorobo muzaso ngonga to sala ta 4 jours tozali to ya nola po mutu ezali fumuku za charger nyeso donc toza déjà ya okoka ya ngona to senga bandoko be bokanga be église na bino botika be église on eza bino te boluka misala bokende kolona ba kongo eza vidi bilanga eza te
Équateur eza ville eza te lo saison ta Chine 9000 km ezo Europe 8000 km to tika biloko wana to lona to bokola to lakisa bana na biso fumuki mbangu na bokoko na biso yango wana tozobetela 7 tant yo zali yoka parce que batuma mama ki papita les deux GMI 706 yango bakangela classe batuma fumuki mbangu banokola mbuta lumumba o asingaki pour le tozo pe moi kimia honorable Noir Bazala tout monde appelle le balitina ba capitaine le 4 janvier 59 mais yo bakoko na yo raisonnaka bango o comme ça Abraham Jacob o bazayo c'est sa conscience tozonga na nzela to boyi to zala subi wele to lingi to zonga siko na nzela to zonga na nzela kana vuvama matonomi. Merci Nabino Batu Bolandi émission pour sentir vraiment que Maramba Boy et ça la marque na site na biso Maramba Boy et Luba marque na site na biso www.mondefond.com Maramba Boy na net et ça la passe mais to yo kato comprendre ya solo moi ba éducation moko songolo pesa na kati moi ba édification mo pe boy eza na kati Love Luciano Saper ya kimia bo meka kotala bo meka ko juger vraiment na simbala simatoko yamba elisusu tokozala mibale misatu na kati ya plateau na pasteur moko tozipe mutu ya islam moko totie na kati tokobeta masolo toza besoin bato nyonso mokimomba ba comprendre makambo ya nzambe ndenge ezali. Merci beaucoup Nabino Nyonso bozaki branché à Kolanda Biso tozali à suivre na émission mususu ya malamu oyo tokobongisa po Nabino. Merci Nayo JR Njuzi réalisateur ya solo caméraman ya Boga mutu oyo azwakanga ba très gros plan azwakanga ba gros plan et puis asalaka émission a réalisaka émission neti na film. Merci beaucoup Nayo Nanette Luciano la princesse la fille du roi Fridi Mwana ya Love Luciano Saper ya Kimia. Merci beaucoup. Vous avez juste besoin de remarques na bino toujours na numéro oyo ezara na sewana à suivre prochaine émission. Bye.